Roi Monguna Oyo Kagame a kotisaki awa na Congo. Balobi basangana na bango basala biso bitumba. Est-ce que bino bondimi yango? Bondimi yango. Voilà, ngai na tema ele na ngai esika bino bozali. Bosunga ngai mokolo ya le 20 décembre. Bo pesanga makasi. Bokomona bayuma na bakokima bango moko. Banakin oye. Banakin oye. Tola kisabango ke bisonde bakolo terrain. Bazana bakandida na bango. Bakandida na bango. Mosala na bango. Baya kokosa kosabino. Bakosa bino ke bakotonge la bino boe. Bakosale la bino boe. Alors que tant au bango bazalaka na bokonzi basalaka eloko mokote. Biso to bandiko tonga banzela. Biso to pesi éducation gratuite na primaire. Ce qui bo pesi nga deuxième mandat et komata na secondaire. Biso to bandiko tonga ba université na mbokoyo. Bango bazalaka na basalaka rien. Batonga tonga banda kubasomba bastade. Basale la bakongole eloko mokote. Biso nde to bando kanisa bakongole. Tozana bolingo ya mboka na biso. Po tozana esika tokokende te soki batie biso mobulu awa. Bango bazana ba nationalité bebo. Bazana bisika kokima bebo. Moto akosa bino te banakin. Binonde boza mwinda ya République démocratique du Congo. Soki Kinshasa et telemi, Congo mobime kotelema. Le 20 décembre, tola kisabango, ke bisonde bakolo terrain. Bisonde bakonzambo koyo. Moto asakana na bisote. Bazana bakomplice na bango. Bazana bakomplice na bango. Bakomplice na bango bazana bilongi ya ndenge na ndenge. Misusu bazana bilongi ya bato basambelaka kasi bokeba bokeba balingi bakabola biso bana Congo balingi bakabola Congo ndambo ndambo balingi bapesa eteni ya Congo na Rwanda naza koloba na bino polele po bino nde mutu bolingaki nazala awa. Bino motobotiengai mokonzi. Yango nazali ko kebisa bino. Pona position o nazali nazako mona. Bokeba nalikambowana. Mengai pe nakolembete. Boyebi ngai. Otie libaya na tie yangai. Lelo matanga ekomi ebele na Rwanda. Matanga eza tellement ebele ke bakomi kopekisa ba famille ya basoda na bango balela bandeko na bango. Po bayaki kosakana bakanisaki ke Congo eza kaka ndenge ya kala, ndenge bazalaki balingi bagogola bagogoli, balingi bazwa goma bazwi goma, lelo basuki. Et puis nazali koloba na bino boye, nazozwa bino batemoin, bino souverain primaire, pe nazali koloba yango mokili mobimbe ezali koyoka ngai. Lisasi ya liboso ekobetama na banyangalakata wana oyo baza komikosa na liboma na kosangisa parlement oyo ya biso awa nasengi bango bapesa ngai autorisation na deklare guerre na Rwanda. Candidat numéro 276 na provincial na commune limité Mwanamboka Philippe Lengelo moko ya bankumu na kati ya sangi bengami le bembiste bazalaki na masolo elongo na base na ye mokolo ya poste leki na quartier Mombele mingi penza na balabala mbe bokuta ne boye bozalaki libaku kitoko pona ye ya kolobela makambeta li base na ye pe campagne électorale oye kokoma na suka na boye malobe pesa makina mwana mboka René Bonganga mokambi ya le bimbiste oya beta kilo kole pona kotalisa ideologie ya mouvement de libération du Congo MLC
Pepo na nini prophète politique Jean-Pierre Bemba andimi ko sunga mona mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na maponami ya présidentiel ya mobumo yeto zale na yango epa yesusu mona mboka René Bonganga yebisakite prophète politique Jean-Pierre Bemba singi na bana avance au mouvement de libération du Congo MLC Tebale kakopona ba candidat ya lingomba na ye ya MLC ba ba pesi kombo lokola mwana mboka Philippe Lengelo awa na limete e pa yesusu Philippe Lengelo ye moko tangwa zaki maloba alekaki kotalisa na bana ya mumbele ete oyo ezali mabele na ye azali mwana ya mumbele ya tongo abotama pe ya kola na quartier mumbele na commune ya limete pe misra na ye nyoso Asara kayango kaka awa na quartier Mombele na commune ya Limete na boye Philippe Lengelo candidat numéro 276 asenga ki na bana ya quartier Mombele pe commune ya Limete te bale kakopona ye na maponami ya provincial pe numéro 20 pona maponami ya présidentiel na sima maloba epesa makina coordinateur ya le bembiste Moamba mwana mboka Roger Mobeko oyo pe ya beta kilokole makasi pona kosenga na banda ya quartier Mombele pe commune limité te ban selongo baeba na kopona numéro 276 Philippe Lengelo pe numéro 20 Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na maponami ya présidentiel Bokutani oyo elekaki malamu na kimya pe na esengo lokola kaka bilili bizali kolakisa Philippe Lengelo le bembiste ya solo candidat numéro 276 elika ya bana ya limete dans la biso Jean-Pierre Bemba a pesi biso mitindo a pesi ngai confiance pona kokene o representer bino neti bino pe bosala la confiance na Jean-Pierre Bemba bosala nga pe confiance bokende pour voter massivement par numéro Nangaï 276, numéro y a député national Toza na Malungeni, pour la députation nationale, Toza na Philippe Lengelo, pour la députation provinciale, et puis Toza na Serge Kenda, pour la conseiller municipal. Okay. Et Bobo Sanate, président numéro 20. Fati Beton, Mukwato Mbolo. Yi. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Azali kolala te tango iso azali koluka lolenge nini ya koki kopesa esengo na bana mboka bayi bazalaka pene pene na ye nani wana mwana mboka Marc Ilenge tokopukula locomotive de Lukunga oyo azali candidat député national Lukunga numéro 496 Bosenge koyeba ete mokolo mwalobi moleki mwana mboka Marc Ilenge tokopuku la locomotive de Lukunga akitaki lisusu na monga fula ya mbala eye azalaki na quartier Mazamba pona kosolola na base na ye kaka na tina ya maponomi oyo etikali mikolo mibale pona tokende kopona kasi akendaki maboko pamba te ye moto alingaka kopesa esengo bisika bonso atiaka makolo na ye amemelaki ba mama ya quartier Mazamba Maputa kaka ndenge bilili bizali kolakisa asukaki na quartier Mazamba te kasi akendaki lisusu na quartier Sebo kaka na komina monga fula kuna pe asololaki na base na ye liloba oyo alobelaki bana ya Mazamba ya ngonde kaka alobelaki bana ya Sebo te bapona na bwanya pe itil pe atalisaki bango numero na ye oezali 496 Kuna pe akendaki maboko pamba te amemelaki bango maputa. Botala lolenge ba mama ba yebatondi samaki na esengo. Pe ba beta ki lokole na lolenge loye. Dans la mort,
Simana yeko pesa sengo na bana monga fula mwana mboka Marki Lenge Toko Puku, la locomotive de Lukunga akitaki na komina Ngaliema mingi penza eyamba katoliko oyebengami Sainte Catherine wape pali mikolo mileki alikaka ne yamba eye pe amemelaka bandeko ya koral bondeko batoche pala kaka bangote akomemela bango ba instrument musical kasitala lelo oyo akokisi elaka na ye amemeli bango ba instrument musical Simana ye kumema ba instrima abe koko atakiye maboko pe abonja kie liboso ya nzambe pe asambela kipo na ye boye baete loboko oye pesaka eza loboko oye zwaka bisika ezali kobima ezonga ebele Bosimba ete mwana mboka Marki Lenge Toko Puku la locomotive de Lukunga azali candidat député national ya lingomba ya politique ya FDC Lukunga numéro 496 maso maleka ki malamu pe masuka ki malamu lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana Na district ya Mwamba na kubima moto ya Liboto na kombo ya Mouvement de Libération du Congo MLC. Maloba ya mwana mboka Didier Kabila Litenge, candidat numéro 678 na district ya Mwamba pona lingomba ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo. Yo kandenge alobi. Zali numéro oyo e zali numéro gagnant. Na liste MLC na zali le premier. Pe liste wane kutika na kaka bongo. Pe na kubima le premier ya mwamba. Pamba te, makambo ya maponami, masili, masila na Bible. So ki botali na tango ya Noé, Noé, nzamba bomba ki mukili. Bongo, atinda ki bandeki bitinda, bandeki mi bale, ya liboso, zelaki ki korbo, atinda ki ya kilotara soki mai makawo ki basa lamboka asika. Korbo, azonga kite, akufela ki kaka ba misu na batokolia, tala ya komi yeso mwenene. Abosa ni tinda batinda kie. Ayaki kutinda ndeke ya mibale kumuna ye Kolombe. Tope Ibenga. Ibenga kendaki utala ni mai makauki Ibenga zonga ki. Ibenga ya mwamba nengai. Bakorbo bango basi basaraki musana bango. Botika bango. Bape mabatika kulia biloko bango wakende kulia kuna. Na ye paya bana mwamba. Batinda ngai tinda. Na kende kutala maimaza ye kulika kuna. Pena ya kuyebisa na bango. Musala mwangai, muzali kuluka. Lute contre la pauvreté. La sécurité alimentaire. Baye baye bingai, na mbula mitano, mbula zomi, na zali entrepreneur social. Na luka kandengi nini, ya kulungula batu na bubola. Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Etikali tango mokie penza po ete bana banso yekolo Congo Démocratique bakende kopona moto oyo akozala kumu yekolo Congo Démocratique talatina likambolie esilisi mokambi ya lingomba ya politique ebengami Union des Républicains mwana mboka Norbert Luyeye soyo monoko boyeba ete mokolo malobi moleki asangisaki bana hier pona kosola na bango na tina ya maponami oyo ekosalema mokolo mwa misala misato tope mercredi 22 décembre 2023 kasi kino moyi mwalelo eloko ya malonga ezali komona na te na boye toyo kaendenga beti lokole etuma na biso tuvandisaki yango na makameteli dialogue ici de l'accord cadre d'Addis Abeba tobundi na yango touti musika depuis 2013 Tozalaka na Kabila, lelo toyo kokota na Félix Tshilombo. Tolakisa kiete mbokeza na kokoso. Soki tolingi tosilisa kokoso oyo, esengeli ba Kongole, klase politiki to vanda autour d'une table pour tosilisa crise oyo. Tochia kimia na mboka na biso. Kimia wana ekopesa biso nzela tokende na maponami ya solo maponami oyo babengi credible libre démocratique et transparente
Epa yesusu akobaki na kolobela maloba maye denika dima alobaki te moto nyonso oyo azali na carte d'électeur oyo makomi ezomona na te pe moto oyo azali na carte d'électeur ya kala bango baso baleka na kopona to ko voter Norbert Luyeye atondolaki likambo yango na lolenge loye Lobi oyo asali communiquer Alobi ozala na carte d'électeur Ozala na yangote, ezala esta ebeba, yaka okovo, okovo. Wana mboka mudela ndenge nini? Ezala solo maponami? Ezala makamu ya luku? Ya luku. Tango zako benga, ebongo fiche elektoral wana, na bayebandimaki ba kene eleksyon. Me, ta avabo kene eleksyon. Fiche elektoral efo, otala yango ko netwaye yango. Pour nettoyer, yango mokolo. Parce que l'élection, on n'a pas de yoka. Et que ça dans 3 jours. C'est un mercredi, hein? Et c'est 3 jours. Bon, ma kama fiché, on va te faire mokolo. Nzokande pona likambo etali mwana mboka Corneille Nanga oya komi na ngambo ya badongolo miso ya N23 Norbert Luyeye abakisaki ete. Je vous dis clairement, Nanga aluka mboka na ye atonga. Congo, à Kouchaka, y'a ma colonisation. Même à sali rébellion, à Wakokotate. À Kouchika, la Kounesika, qui est libre. Mokola Kouzongawa. Place à Naya, Kouzalawa, puis n'a pris. Le Koleya Congo, Ndakisa, Yambongwana. Mokambi ya Grand Équateur en marche, mon amboka Didier Kabela Litenge, à l'Obakantango, Isote. Nalinga kantongo etana te zambiso kintongo etani makambo ebandi bili oyo bozali komono ezali likambo ya mpasi pe mawa oye sare maki ne bale ya Congo bandeko baye bozali komono boye bazali likolo ya ebei tope barge ya masuwa oyo ezalaki kotambola ne bale ya Congo masuwa ya ekolo Congo démocratique mokolo ya poste leki Masuwa oyo etutanaki na balenere moko oyo utaki na ngambo ya Congo Brazzaville talandenge ndeko oyo azali kokima mbango penza pona kokende kotala ndenge likambo ezali kosalema na poasa balenere oyo tutaki ebei tope barge ya masuwa yango oyo ebandi kozinda malembe malembe balenere nyonso ezindi Na biloko pe bato na kati mawa. Talandenge biloko na kati ya balinere. Ezali kopanzana na kati kati ya ebale. Bato ba ebazalaki na kati. Ba ebakobika ezali kaka lisungi ya nkolo. O ya simbi pema ya bato banso. Ya solo. Kotambula na mubembo na ntila ya mai nekolo Congo Democratique mingi penza. Na ntila ya babalinere. Ezali kali kama monene penza. Talandenge likambo oyo esalami bato ebele penza bomoi na bango ebungi kaka boye likolo ya likama oyo esalami na nzela ya mai ezali pasi pe mawa esenge na biso bato kosala keba tango lingi kosala mobembo na nzela ya mai talaka malamu okomata na balinere ya ndenge nini okomata na masuwa ya ndenge nini pamba te mobu oyo ezali kokoma na nzela ya mai bato ebele penza babungisi bomoi na bango na likama ya nzela ya babalinere na ebale ya Congo tika temelimo na bango epema na boboto pe yambama epai na nkolo nzambe lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na